rumba te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Point. Et pas il y a la patronne. Hein? Babi, la patronne. Yvonne Niandabu. Il y aura un combo. Donc, comme monsieur vous avez un yo qui a un centimètre, bah finga yo. Mais hier, et ça m'a plaisir. Il y a encore un site nous découvrir la merveille dans la carte. Mais Saint Paul homme doit atambola na Yesu. Pasteur na bino moko atambola na Yesu zate. Prêtre moko atambola na Jésus Christ zate. Mais bah y a na Bible koya. Mais Saint Paul a joué révélation à Jésus Christ a contredire Jésus Christ dans malobane non. Et n'est pas étonnant, parce que Satan lui-même se déguise à l'ange de lumière. Boka moite Satan yemo ka bongwani angelo ya moyo. Mais Yesu alobi. Yesu alobi je suis la lumière. Loba no bien. Olobi makambo ozo comprendre ngote. Ndenge nini? Yo loba na ndenge nini? Ndenge nini? Donc Babi se déguise en ange de lumière, ça veut dire azoluka a copier. Mais azate mon frère ndeko nangai. Il faut bien comprendre l'exégèse biblique. Il ne faut pas embrouiller les gens. Attention. Non, je ne suis pas d'accord avec. Tala, au monde français, vous avez intellectuel perroquet. Pardon? Intellectuel perroquet. Intellectuel azaki na mboka parce que moi na 4e primaire aye ko contredire ba intellectuel nyos na monde mobimba parce ko défendre mon prophète azali awa. Sur quelle base? Mon prophète azali awa aza moi na 4e primaire. Donc siko na makamotale bonzambe aya azu contredire ba intellectuel nyonso ya mukile mobimba ata mo contredire mais à travers Bible na bango bike nzambe oba memela biso azali nzambe te parce que balobi maele ya nzambe mutu muka contredire ngo azate bisika maele mutu isuki ya nzambe e bandi donc na mitu moto moko ako contredire maele ya nzambe azate non libunga na makamanzambe libunga ezalaka te libungi ndeko makamanzambe bolobi Jésus lui super mais bon na bible na tuni yo libusu awa mama olingo comprendre omo mutu na weza kitoko tango bayaki na kombo ya Yesu balobi ke Satan yewa libabi ke Yesu mususu Satan pe mususu jusqu'à présent est-ce que tout le monde est loin Satan? Débité elunga Satan somona yango ya Jésus ndi oyo na bible elunga Satan somona yango babi balaxi Yesu Christ par image na ba film nzamba za ba film te comment film on a Yesu mutasala yango omone sikoyo to osala likambo ozokoye bati likambo zolanda zo comprendre yango sibino boza lignée ya kimbango siko ba o mususu bazara soki moko to kuna botere menana ça veut dire que mususu akoye ko comprendre malamu te mais l'axité que fondement bimbete ngana yoka il faut raisonner papa na yoka ozana zen yoka chrétien. Parce que le plus important est nos disciples, Seigneur Jésus-Christ, avant toute chose. Pasteur d'abord, définition pasteur. Pasteur. Yoka n'expliquer bino soki ozana motuna na base bonzamba solo à respecter nos personnalités yoka nan donc olo ba pasteur ça veut dire que tout celui qui même dans mon elina bino pasteur il y a juif donc aza pasteur on a le mon elina bino soko le pasteur ya juif parce que tu ne peux pas appeler quelqu'un pasteur par rapport à français alinga comprendre mais ozo embrier na français bozo comprendre mais oui il faut comprendre nga ozo embrier longwa kende
Osambrier. Kende ambrier. Kende osambrier songa na sima. Loba selo ba kete, loba ne kete de preuve ba ko comprendre ba ko c'est ça la poste. Nous sommes na jaja. Azu ba ambrier. Songa na sima. Faire comprendre il y a les bosses Bible de comment côté Bible ba yaki nango kuya pasteur a comment Bible comment ça na Congo Mathieu a comment Bible ça awa Paul apôtre Paul a comment Bible ça awa Bible ba yena ngo kuya oya zambriye yango na bina nina expliquer comment Bible ne vandi basa na besoin maman ça da basa journaliste à toute la mission awa mais les ramon oyo a comprendre bien alinga comprendre mais si quoi je ya ba mbrima pamba Maman, en tout cas, moto alinga comprendre, c'est tu mituna ndengo na poto comprendre. Biso ba memele biso bonzambe, ba bike nzamba za na kati ya Bible. Mais na balubi Dieu parle à travers les hommes. Nzambe alobela à travers moi. Ono ebele moi. Moto oyo nzambe alobeli. Ya liboso nano ba prophète ni ma Bible. alobi bien ke bakoma matie balobi boy moyibi bakanke na nini na preuve kasi preuve ezali mondela yaki na Bible yango ezokanga mondela kangolo congolais te biso sa Bible te biso sala Bible te aloko défendre yango te Bible sengele mondela défendre yango ndeko na ngai esengele mondela ko défendre Bible pas yimundo yaki nango yo koma Bible te si ozoko défendre yango aveuglement avocat du diable omoni esengeli Paulo Matthieu Jean, Pierre, Boba comme la Bible va défendre yango. Boba comme selon évangile selon Saint Matthieu. Ndekonanga na classe otoyekola français toyekola sokobi selon et la kisi makanisi ya mutu. Ya komi na ndenge na ye. Je peux comme na ndenge na ye. Et ça selon ça évangile en Zambie comme ça. Ba mfo de tolongola yango po eza ba makanisa ba. Ya bato. Yo siko ko shaba o te po pour voilà yango oyo yango comment ba verset biblique yango oyo toza na ngoposate Yesu kasi ba verset biblique wa tona ngoposate po yo yebi eza selon longola yango oyo Dieu avec Yohana Yoka Bible ba comme selon évangile amoni Matthieu comme évangile selon ndenge amoni pa ya Yesu ndenge ya amoni base ezali de Jésus-Christ oyoki base ezali Jésus-Christ base ezali Jésus-Christ siko Jésus-Christ wana toyebaka position na ye te ba biso kumisa biso na Yesu akufila pona biso tango bayaki na Yesu colonisateur ayaki na Jésus-Christ ayaki na par croix na croix baye na ekuzu ke Yesu yeyo nzambe akufela bino soko ndimele kuruzu oyo bokobika eza bongo te selon histoire ndenge tozolanga mais et par après elongwe na ekuruzu kuma keno bakumu kotalisa biso Yesu na kati ya film ke yeyo na kati ya film Yesu pe azolo pe lingala te wana siko bazo lakisa ye na kati ya film yango bibo to mona ka Yesu apike Satan mususu Yesu pe mususu siko ndeko nanga fuko tuna ka Satan nango azalaka wapi parce que tozomona lunga Yesu na film et bon lunga Satan to mona mokolo nini kana film va sala Satan na beso mona na film to amundo to Satan c'est un esprit pourquoi Satan est rafalaki na lola
c'est là. Pourquoi Jésus a mon ami pour botami. C'est ça le problème. Ce qui n'a pas Satan pourquoi pour azalaki d'esprit au commencement. C'est quoi Jésus ça na raison comment na pour na l'époque de Jésus Christ parce que balobi que na l'an 0 azalaki Jésus Christ. Hein? C'est quoi comme que Satan azalaki au commencement azalaki Jésus Christ. Bon, première la parole était avec Dieu. La parole fait chair. Vous comme les sous au commencement azalaki parole, tozalaki la capacité à komona ngote. Elle comme chair. Non. Tant balobi que au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. C'est quoi parole balobi que Jésus Christ nous azalaki. OK? Parole wana au commencement balobi que Jésus Christ. Yende nous azalaki na bande. Et ça c'est expliqué. Et c'est là que Jésus Christ nous azalaki. Si quoi Jésus Christ nous azalaki na ebandeli, ba yena ke Yesu tala azali nzambe. Catholique aya lobi que non, Yesu azali mwana nzambe. Si quoi pasteur aya lobi que non, Jésus Christ azali mwana nzambe te aya azali nzambe. Si quoi bazote ya batu que non, Satana eza esprit moko boy. Tango oyo yoka Adam oyo azalaka na jardin d'Eden moto oyo eloko yaki kokosa Adam na jardin d'Eden na mwasi na ye yoka esprit wana yozoloba yoka oyende pas de place ngana do telemela na yeba Yesu yeyo na ndenge nini omoni na Yesu yeyo ezali na sens ndenge soute ya bato bozote ya bato ke Yesu lelo akomi nzambe mais bato bayebaka nzambe te bayepe Satana te Satan de nani Yesu pa azali nani nzambe pa azali nani o esprit ozoloba wana esprit ezali nzambe aza esprit emona na kati mais Yesu aza esprit te Satana wana bozoloba pe azali esprit te parce que esprit soko bi que Satan aza esprit mais Adam na Eve na jardin te ba mona que Satan ba nyokati. Hein? Bon, si on a été comme on Satan qu'on se prend des parce que nous nous quand nous avons Satan wa kosaki Adam voilà écoute-moi excusez-moi na explique plan débat Nzambe akelaki mutu Nzamba ya lobi créer l'homme à notre image voilà selon ndenge na yebi bon akelaki Adam le lot de l'obakatalaki l'image de Dieu est-ce que Nzamba zakana matoyo moni mato Nzambe na muno kwa Nzambe na solo Nzambe omoni ezalaki nde esprit Nzambe lobi ke yoka mamona Nzambe lobaka koma mbutu Nzambe asala ka mutu Nzambe babota ka mutu te parce que bolobi ke ndiye akelaki Nzambe zaka dessinateur te abana ko zwa mabele ke wasali yango mutu afuli mopepe moto mabele kumi mutu asikoyo akamati mutu wana alalise pongi abukili susu mukwa ya mpantina yepo abinisa mwasi non soki otalika na Bible na Yohana na Job chapitre 1 Job alobi bien que je viens de la ventre de ma mère na wuti le mama na ngai parce que biso notre atuza bikelo ya Nzambe okongo bate ezaka site moko image ya Congo point et pas ya la patronne babi la patronne Yvonne Nyandabu yokaka kombo donc bakombo mususu wezaka soko yoki yango bo senti neti ba ofinga yo mais ye ezo ça m'a plaisir ya kokota na site no découvrir ba merveille dans la carte.